Bienvenue encore une fois de plus dans l'épisode Nabiso ya. Racheter le temps car les jours sont mauvais. Racheter le temps car les jours sont mauvais. Donc, témoignage, tu peux savoir qu'il y a un moment bâti, tu peux savoir qu'il témoigne parce que c'était. Et c'est là qui, par rapport, il y a un moment que nous avons traversé. Et ça, par rapport, il y a une révélation que nous avons dans Mokili. Par rapport, il y a un moment que nous avons préparé le peuple de Dieu dans le continent Nzambe. Il y a des gens qui peuvent raison de racheter le temps car les jours sont mauvais. Exactement. Et tu vas sur les 5 importances d'être en Jésus-Christ. Première importance, tu vas les salis. Les salis. Les salis ne se trouvent en aucun autre. Alors, avant de continuer, tu vas prier. Nzambe to pamboli pour un moment oyo totiki balandinyo sur maboko na yo Nzambe pambola moko na moko apesi tana ye na minute oyo pour kolanda émission oyo otuli ko panza sango malamu pour na lokumu na Yesu Masia to bénir yo to pamboli Nzambe na kombo na Yesu. Amen. Amen. Les salis ne se trouvent qu'en Jésus-Christ. Et ça un verset dans la Bible na Tanga Kiyango, ils ont Acte chapitre 13, à partir du verset 28. Acte chapitre 13, à partir du verset 28. Dans Tangango. Acte 13, 28. Acte 13, 38 plutôt. Acte 13, 38. Bible Bible. Acte 13, 38. Voilà. Abi, vous donc, frères, sachez-le bien, par lui, Jésus-Christ, par lui, le pardon des péchés vous est annoncé. Kakanaye, le pardon des péchés vous est annoncé. Et en lui, quiconque croit est justifié de tout ce dont vous ne pouvez être justifié par la loi de Moïse. Donc, kakana Yesu, nde batu bazui pardon du péché. Et puis, kakana Yesu, nde mutu akozala justifié. Akozala justifié, na nyonso oyo loi ekoki ko justifié te. Loi ezaki pasi. Mibeko ezaki passe thank God Jésus-Christ ayaki, tozui ngolu na nzela na Yesu Masia. Ezalaki œil pour œil, dent pour dent. Donc yo sali mabe mawezate. Parce que ezaki tango ya mibeko. Mais lelo tozana tango oyo pasteur Gilles eza tango ya grâce. O epesa meli biso na Jésus-Christ. Bible bila biso loi yaki na Moïse, mais grâce yaki na Jésus-Christ. Mibeko ezalaki passe. Oyo ezalaki ke mutu mususu pe azo bate na osa ni ta supe sacrifice na minute wana ya kopesa ezate. Pour il faut appeler ça mbeka na masumu asalaki il faut ça la pour ezaki toujours dans ba condition o ezaki na mutu na humaine ezaki vraiment facilité mais thank you Jesus pour ayaki kopesa biso vie éternelle to zuile lo grâce na nzela na ye yango moni Bible bike non na nzela na ye Yesu Masia tokoki kozala tozui lobiko tozui pardon et puis toza justifié na makambo nyonso o loi ekokaki ko justifier biso te. Mais sinon, c'est quoi la différence? C'est ça. La différence entre Moutou Azali pardonné na Moutou Azali justifié. C'est-à-dire Moutou Azali pardonné, Azali Moutou Oyo, a sali mabe et puis balimbisi. Mais Moutou Azali justifié, Azali Moutou Oyo, kagake pour les kambo, ensuite tu vas comme on a que non, Azali innocent, ça la qui a monté. Donc, ce que tu Moutou Koti na kati na Yesu, non seulement masumu na ye limbisami, mais Nzamba comme amoni ye innocent. Innocent, c'est sa nouvelle créature. Comme une nouvelle créature. C'est comme on bateau pour le non na osana nga bolamu so sa na amuta mona ke so asali bolamu okota lola. Bolamu pasteur Gilles ezana kopeko ya ezanzela te o epesa meli biso officiel ya okende na bokonzi na Nzambi. Yango na temte pesa meli biso na sala apena bolamu pona ke na lola. To mona bato so asambela te ma yekula ko sa malamu amona mutu na pasi ta kabeli ya sa wepona ye yango na ndenzela azobomsila lola. Non, nzela ya vie éternelle ezaka en Jésus-Christ. Clé nango eza na Romains 19. Yako yamba ye
ya ko confesser na munoko na yo ko komi mwana nzambe ya ko yamba ya ko reconnaître ye comme Seigneur et Sauveur wana ndenzela comme ça tongo bakisi na bolamu ya wana ndeza malamu parce que osala bolamu moko te oyo ekosepelisa nzambe po equalifie na lola non tomoni histoire ya Corneille azalaki azalaki soldat romain Bible lobi na biso na Acte chapitre 10 afanaki na ndako na ye amona boye ange abimeli ye ayebisi ye Corneille bapriere na yo bande kosala na bolamu na yo bande kosala parce que Bible lobi il était un homme pieux, c'est-à-dire mutu malamu mutu juste abandaki kokabela nzambe abandaki koprier et puis abandaki kosalisa bato mais malgré ça ange abimeli abisi ye Corneille obandaki kokaba na okabelaka bato prière nyonso osalaka nyonso wana nzambe amoni yango mais kende na Jopa luka Pierre ye akoya koyebisa yo makambo ekobikisa yo mais nga kasaki asali malamu akabelaka deja nzambe et puis nyonso asalaka nzambe amonaka mais abika te parce que bolamu eza très important ya kosala po eza moko ya bafuyi ya bana nzambe ya kosala malamu mais nzela nango ya voie normale pasteur Régia ezali ko recevoir Jésus Christ na kati na motema nao ozosala bolamu na Yesu elongo parce que il faut ko associer bolamu na Jésus Christ ozomona naza mwana nzambe nazosala o papa na ngalingi nandima Yesu Kristo nazosala o Yesu asengeli na biso bana na ye tosala na kati na mokili doto na osala bolamu accompagné na ye moko aza maître na biso to landaka eza mingi malamu mingi koleka. Le problème c'est que pour muto abika condition nango eza bolamu te condition nango ezali Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique Jean 3:16 afin que quiconque croit en lui donc il faut croire na ye parce que ezaka kana ye Yesu moto a kokisa eloko condition nzamba senga ozamba zana posa moto asala lisumu te webi parabola mwasi asala ke bakanga ke na ekobo papa Gilles mwana mwasi wana azalaki mwana mwasi moko atambolaki mabe selon bato nyonso na selon na miso bo moto asalaki mabe c'est vrai vraiment asalaka mabe mais bato nyonso esengelaki babambe ezaki mibeko non mutu nyonso asali mabe esengeli ko bamba ye libanga ko lapide ye donc asalaki eloko ezaki normal ya mabe pe ba oyo baki ko condamner basalaki pe oyo ezaki mabe te ezaki mibeko mais seulement babosanaki ke ezana mutu moko yaki ko buka loi ayaki ko mema grâce bamemi epa na Yesu erreur basalaki mutu akore ko bambeli banga yo wana ne mutu bayaki ko meme pa na ye parce que o ayebaki lisumu te ezaki Yesu Kristo kwa ebisaki bango déjà lobi mutu na kati na bino o asala lisumu te kaka ye mutana na kaza qualifier ko bambeli banga alors o asala lisumu te ezaka ka Yesu Kristo kaka Yesu bamemi pa mutu asala lisumu te o mutu akore ko condamner ye mais siko mutu alingaka condamner a condamner ki ete po bato nyonso babantema ki bazinga makina mabanga pembe na bazaki pe batamasumu mais seulement lokola wa ye monana ki na miso bato yamba lobaki te toye ko pesa ngo mibeko nzamba za na posa to pusana na pembe na ye na mitema na biso pasteur Gilles mutu wana bamoni ke non asali pena mabe mama mwasi oyo pe batu pe bapesi mibeko pe ya solo mais seulement ba ite ke bango pe baza batu na masumu mais ba memiye pa ya avocat aza notre avocat pasteur Jules Jésus Christ ba memiye pa avocat na biso a défendre ka biso na mabe na biso ona balamu na biso atonda bolingo bibe bengi plein de compassion donc ato salini na lobika poussa na pembe na ngai si tu confesses yaka ka yambola maswa bi même si vos péchés sont comme la cramoisie mais il viendra plus blanc que la neige memie pa ya mutu wana oya tonda bolingo oya tonda mawa mais yeka kamtazaki dini ya ko bambeli banga parce que yende mtayeba ki lisumu te atuni bango nyoso pembe na bango o nana yebi asali lisumu te abamba mwaso libanga bibi accusé par leur conscience ou a raisonner abi parce que bibi tangu atuli bango question wana askitina mabela bandi ko koma bato ba commentateur abi bandi ko koma masumu akomi koyiba kofinga kotonga koina mutu amtayata abi ngana yinaka abwaki libanga wala ba commentateur ya Bible ko bongo te babia bande ko koma na mabele
C'est possible parce C'est possible, que parce que to kaka lobi ndala comment bango nyonso batika ki mabanga na bo parce que même mutu amoni yo te conscience na yo ebi ke nzamba omona ke conscience na yo yo moko ko kosa batu nyonso na mokimo ko kosa conscience te ba mona ke ba ko kosa batu po basimi mabanga ba bwamba mutu azana lisumu mais seulement ba bosana ki bazali pa ya maître wa monaka kati pe libanda na biso bible bi aza celui qui sonde les reins et le cœur amona ki na kati ya mitema na bango conscience eza bisika yeso afanda nga na lobaka parce que koko sabato nyoso moko sanzambe te donc conscience na bango efandi conscience na biso efandaka bisika o yeso afanda conscience na bango eza e reprocha ki bango alors mutu moko ko bamba bango libanda pasteur Gilles ezalaki Jésus Christ wa sana le sumute mais bamba ki eta lobi ngai pe na condamné yo te o yeso aloba condamna biso te alinka to pusana ta ezana c'est-à-dire tant nous avons na bomoi ezana lisumu moko te o nzamba ko lembisa te c'est vrai bible bina biso que non les péchés contre le Saint-Esprit mais ça facilite mutu a péché contre le Saint-Esprit volontairement péché contre le Saint-Esprit mais soki ozonge pa nzambe tant que ozana na bomoi ozana nous vivant il y a encore de l'espace amen pour nzambe alimbisa yo amen kota la grandeur ya mabe na yo te atelemi atali mwasa na longa tuni mutu moko ta condamné yo abi moto te pourquoi parce que bango nyonso bazaki na masumu etiaka siko ye moko yesu mutu asali sumu te fallait nde ye kaka mta condamné ezaka ngamu na to na droit au condamné yo azuli banga abambiye natali abino ngape na condamné yo te kende mais ko bandela lisusu te amen bele meba ke yango nzamba singaka na biso to kende alimbisi mais to zongela lisusu te to bandela lisusu te yango tala bolingo na nzambe yango moni bible lobi na biso awa ke na acte 13 au verset 38 na 39 alobi na 39 alobi en lui quiconque croit est justifié de tout ce dont vous ne pouviez être justifié par la loi de Moïse. C'est-à-dire na Yesu Masia nde tozali justifié na makambo nyonso oyo loi ko justifier bisote en Jésus-Christ. En Jésus-Christ. Donc salut ezakaka epai na ye. Quel que soit loko monene no salaki. Lisoma monene ezalala. Pasteur Gilles, lisuma monene epai na Nzambe ezate ya mokepe ezate. Nyonso ebengami ka lisuma. Pe condition nango pe nyonso ezakaka moko. Oyo so apese biso condition te ke yo lokolo bomaki mutu yo condition na yo ezaka il faut penda osala eloko moko boye po olimbisama mais nyonso alobi kaka soki kaka toyamboli masumu na biso topusani liboso na ye aza juste et fidèle pour nous pardonner aza nzambo apardonnaka bapéché nyonso atalisi biso dimension ya lisumu te yo okomona oza condamné quelque part eza bato ebeye pasteur je baosenti baza condamné est ce que yo nga na sala nzamba olimbisanga bapese bapoison atiela bato azoba est-ce que milimo ngana boma nzamba ko limbisanga mshukutu ndokia aboma ba 10 20 personnes na libota donc siko sonza ba limbisa ona so kisko nzamba pesi konso que no ava limbiso fo futa bato wana ozula bango wapi ozula bato wana wapi merci Seigneur pour ton na moment ya grâce Yesu azabolingo Dieu est amour kotala nyonso wana te autolobaki ya liboso zali vie éternelle nakati na Yesu c'est le plus important. Donc la raison la plus importante il y a qu'on peut sa vie pas na Yesu et sa vie éternelle. Oui ben mission to bandota lobby. O to bandota ba pasteur nyoso ya kala ba Alan Smith Wigglesworth totalaki Kenneth Hagin na suko to bandolo banini akufa bango nyonso akufa Catherine Kuhlman akufa tomoni Maria Eta Woodward Eta tuma akufa bango nyonso bakufa Paul Young Show akufi tomoni nani Renard Bonke akufa ba nyonso toyebaki obita mto otala mission na otonto na ola sto bango wana na oki mngolo binanga tokoleka soki toyebi ke tokoleka eloko aliboso ndeko nanga pesa vie epai na Yesu sima nango concentre vie na yo na kosalela Nzambe
elakisi teke na kolia te na kolata te non mais nzambe azala priorité sipelisana na nzambe pasteur Gilles nalobaka mwa mingi eloko oyo omoi tofandaka na baeurope toza na bangola na amérique partout toza bisika nyonso toza so otali ata tozwa banationalité mais topensaka toujours na mboka touta pourquoi parce que oyokaka ntango mboka etambola bien te mutu nyonso oyokaka ntango mikolo politique na mboka eza bien merci seigneur mbula ebeti ebomi banzela mwa oyoki mwa pasi mo boye malgré tovivre na biso awa pourquoi parce que malgré tovivre awa eza place na biso te toza na esika oyo tobimela pasteur je sais qui fait ata tofandaka so oyoki likambo ya congo oyoki kaka mposo otala yeba nini eleki information pourquoi parce que place touta malgré tovivre bien awa ndenge mo mpe eza na mokili toza na esika touta pasteur Gilles touta na lola malheureusement tozongaka biso nyonso place moko te bisika touta esengeli na biso tovivre kovivre eza mabe te pasteur Gilles kozala nango mpe eza mabe te po biso si tozala na mposa tozala bien na mokili oyo nzambe apesi biso mpo eza mpe moko ya babénéfice oyo apesi biso tokobénéficie na baoyo baza na ye na mokili oyo bokopambolama mais eloko eza malamu ni totala place toza mais topense place tookende. Exactement. Namoni caméra woman na biso Divine Kalufano nazo signaler so teke na 5 minutes. Alors, condition assure to sur les 5 bénéfices ezali nini? En lui aussi nous avons la protection. Dans Jean chapitre 10 verset 27 na 28 rapidement, Jean chapitre 10 verset 27 na 28. Bible na biso nini? Parce que tonito suki sa sikoyo Jean 10. Alors, Bible na biso, mes brebis attendent ma voix, moi je les connais et elles me suivent. Je leur donne la vie éternelle, elles ne périront jamais et personne ne les arrachera de ma main. Amen. Mon personne la protection. Et puis mututa ko boto la ba abi ba ko périr te, ba ko bunga te, ba ko kufa te, ba ko beba te. Donc, tu as une protection par na yeke, taki na tika na kati na Yesu, na za ko batela manda ko kende li felote. Pasteur Gilles, même si on lando na mboka mwa mupayo ko kota na ambassade ya mboka wana. Okomi déjà na sécurité, obi déjà place on na koti, na za na Congo mais so na ko kimela na ambassade ya Amérique na Congo. Donc c'est-à-dire même bango kuna bazo na mibe côté ya ko kota ya ko zonga za ko na kimi na États-Unis. Pourquoi? Parce que ça ko nguya mo e bombi yo. Omona muta bomba mi na kata za na sécurité pour ande ba ozwanga te. Mais siko muta olobela biso za nzambe. Na bomoy. Na bomoy. Que mututako oko botola biso na maboko na ye. Mais à cause que yo moko lingyo bimano na maboko. O lingyo bimana yo, apesa libre choix pasteur Gilles. Nzamba apesa libre choix. O eza protection na ba oyo balingi nzamba batela bango. Alobi mututako botola bango na maboko na yo ba mes brebis attendent ma voix. Ba yokaka ba o ba yokaka mungongo na ye. Ba ko périr te. Ba ko bunga te, ba ko périr te. Mutu moko te pe avec ko botola bango. Mutu te papa Gilles, toza protégé. Amen. Amen. To bandi oke na suka, comme presque na suka, liloba suka pona émission ya lelo, to webisa bande bona biso nini? To webisa bande bona biso nini? To webisa ka bande kona biso libanda na Yesu protection ezate. Protection ezana sena makolo na Nzambe. Atozo vivre boko bosa na te na kata mokili toza baleki. Ata ba pesio 100 ans santé keleka. Et belé baleka avant biso pe bakenda mais loko eza malamu koleka te après 100 ans wana olex éternité wapi toza na moment de la grâce nzamba zo benga yo pesa bo moino pa ya Jésus Christ afin que vous la sauver parce que les bana na ye salut ezate Dieu a aimé le monde qu'il a donné son fils unique à rendre conditions plus faciles pour atteindre biso. Alors nzamba pambola bino prochainement tu vas na thème ya sika pour la kolendisa libota na Nzambe. Bobo sa te ko subscribe et puis ko partager. Nzambe do bondeli na bondeli pona bato so balandi émission oyo bao bazana maladi tanda loboko pona ko bigisa bango mitema na bango efunga mapona ko ya maloba na yo na kombo na Yesu Masia. Amen. God bless you. God bless you. Thank you.